accepta que la personne qui va avec handicap, tu es que muta bukana le kolazali, muta toboka li swazali, muta katana zali, ko kangulu magana mabe. Ndé to ebi ki basala ki ndeko na biso ya ndimo si opération malamu kobanga na yo te lifuti na ona lifelo. Okozala ni na tata, ni na mama, ni na ndeko. Donc elingi loba soki mutu aponi ko vivre vie na ye akozala homosexuel etali ye ezo dépendre na ye. Eza koma mutu te. Soko lobi ke maman oliva pesa mutu mbongo ka pamba te ka boye oyeka ovandi na oka boloti azu mbongo apesa bato ba mérité que je salue aussi en passant. Maman oliva pela mutema mabe ya congolais sikeke. En tout cas ndeko na tendresse dibinga. Ah te grande sœur na nzamba pambola. Barcelone aussi, Normi Barcelone, Zamba Pambolo ma chérie, Batabone, Congolo Zara Makilani, Nyango Yemsa, Congolo Zara Makilani. Makila Moko, le Batiambo Mbisa, Moto Moko, et Lembarapa. Bienvenue sur Yassa MTV, bienvenue à l'émission Pilelo qui est présentée par la Tigre, se change en famille, Griffe Alibota, appelez-moi esclave de la presse. Mon levé là-bas, maman, Nzambe, y a pas solution, mon beau Nicolas, les Camona Mototé. Bâtonner les Camerounais, la tigresse. Une fois encore, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'air partout entre de nous suivre vraiment. Merci d'avoir tout bapé ça biso chance et à Kolanda biso. Merci vraiment à bateau balindra koyoka Kolanda pe émission pour le lot du début jusqu'à la fin. Moi bambote na bino pe merci beaucoup. Ah voilà kata yasa MTV boza la décité d'actualité tout ya kolobela bino. Le na kata yasa MTV je suis tout seul dans plateau na kolobela un peu makambo ko leka mikolo tozana actualité. Oyo ezotambola na monde entier ya mimika bongo balobi mimi aza lesbienne ba audio ebimi ndenge nini mimi azosolola na mwasi na ye. Et puis ndeko na biso ya ndimosi oyo aza na kati ya Afrique d'ici akendaki kozwa traitement na ye de contrôle pour na santé na ye ndenge basalaki opération. Mais ndeko na biso ya ndimosi aleki na émission ya mamu babeti ye luzaps en pleine émission. Motema mabe ya bakongolais tokola na kaka awa toza lisusu na actualité ya ndeko na biso auti kokufela mama Jolie bande ko tout basala ka théâtre ba yebi ba balanda rapé théâtre ba yebi ndeko na biso Jolie mutaba boke akufeli mama na ye vraiment toza a pour partager ka na bino de tout ça toujours pour ça la musala ba boni na nga Yassa MTV et ça la nga tellement pas bien so bo se manifester na kati ba émission na nga et c'est puis ça ma grâce ba bi bo s'abonner massivement na Yassa MTV boza la décité a pena ba actualité tout bo luka ka bozo yango a boza la toujours connecté a wa boza la décité. Je dis un grand coucou à ma patronne que j'aime beaucoup, Sandra Mbengi Yanza Mebabi, la femme qui fait la fierté de maman à Paris. Merci vraiment à Yobi Skouzami Balongonia. Merci aussi à mon cordon, Chek Mampouya Djoko depuis Kinshasa Babi, photocopie originale hérité Watanabe. Obala Mwindu ya Taïbo et Bazou Aïe. Merci à Batoutou Balandara, Bissonné dans le Baki Toko Salamoussa. Motema Mabe ya Congolais et Zalarapo Nani. Et l'Okoni ne sera Congolais à la Motema Mabe le Roula Ndoki. Yango no mona tito koma na niveau batia mutu mundu satana nzambe nde mundele likola mutema mabe ya mutu mundu omoni Congolais dega mutema Congolais za mwindu elongineza la mwindu nzoto mwindu nebe mutema ya Congolais za mwindu Congolais lingi mninga na Congolais te ndeko na biso ya ndimosi na kati ya Afrique d'ici accueilli soins médicaux ndeko yebi ki basala ki ndeko na biso ya ndimosi opération ndeko na biso ya ndimosi wana ebeti asala 6 jours na opération na kaba opéré. Donc c'était pas facile les opérations mo yaki entre la vie et la mort. Le lo ya ndimosi azongi si pena force na nzoto na ye akomi koloba komi otambola pe bandeko na biso ba mususu te bandeko na biso ba congolais ba beti luzaps en pleine émission ceux qui mamoiselle qui ont été mais pitié na ba caméra ba linga ba kanango. Mais pourquoi mutema mabe ya boy? Ce qui est olingi mutute, c'est simple. Kopusa na pembe na ete kokota makam na ete, moi je l'ai toujours dit. Nga so na linga mutu wana te, ko s'attendre te ke ngano tokopesa na bien et ke ka bongo parce que je t'aime pas. Moi je suis comme ça, si je t'aime pas, je t'aime pas. So na linga kote makam no na kota mote. Na koleka ngo me bande ko la biso ba congolais botika mutema mabe bozala na ngo. Degré ba saleli ya ndimo sina émission na wakina somme. Heureusement, maman Zakena pour intervenir dans la sécurité. Mais c'est pas normal. Est-ce que Tikyo y a qu'elle est en Afrique d'ici désert? Ce qui est likambo, oyo bozana lo bano likambo. Likambo mbongo ba comédien ba kenda kozwa pa ya maman Olivia on tezo mi mangambo nyonso. Maman Olivia pesa mutu mbongo ka pamba te ka boye oyeka ovandi na ka boloti asu mbongo apesa
apesaka bato bamérité que je salue aussi en passant. Maman Olive apesaka bato bamérité soki apréféra kozala mine entourage na ye ya bacomédien parce que basekisaka ye basalaka ye bien. De fois mutu mosusu akoza aza na bastress moko bakozoki neti baresponsabilité minene Maman Olive aza nango soki olobi bando tiango na mutu oyo aka mutu ekomopete te atali bote yaka kinganda asekisi nga esali bien non nabenga bango bapesaka bango parce que baméritaka yango. C'est pas que mutu moko ekaka avandi na ye bapesi mo Maman Olive asungaka mutu nyonso toyebi asunga mabota mais na côté ya ngambo bacomédien ezalaka mpona baoyo bamérité baoyo basala mosala na bango oyo asepela na bango mutu oso mutu azala na bato na ye oyo alingaka eloko wana ekoti tro na mutu ya bacongolais ekomi Maman Olive apesaka bacongolais mbongo Maman Olive apesaka bacomédien mbongo so yo mpo olingi bapesa mbongo kotisa demande kekinga kati bakopesa yo mutu moko takenda kinga kati azonga maboko pamba longo okende kopasia to kosala tourisme na yo mais oyo akei kokutana Maman Olive na kinga kati azongaka na biloko na maboko mama motema malamu ya boye oya koboma yandi mosi likolo ya mbongo sokosoko yo beti kuna na Afrique du Sud nde mbongo yolongwa na Congo eketi na Afrique du Sud eke kopesa bino. C'est pas normal. Mutema mabe ya Congolais. Tala mutema mabe ya Congolais sikeke. En tout cas ndeko na tendresse dibinga. Ah, t'es grande sœur na nzamba pambola. Barcelone aussi, Normi Barcelone nzamba pambolo ma chérie. Bata bonde toi na bango bezo pona kwa ko démentir ma kambo ezolé. Likolo ya mutema mabe ya Congolais, Mimi Kabunga komi lesbienne. Est-ce que bino boye bino Mimi? Qui connaît Mimi très bien, les gars komelanga na commentaire. Oyebisanga genre nini oyo Mimi azalaka mpo Mimi akoma na makambo wana epuis baaudio nyonso ezalaka ya ondima so Mimi aza lesbienne te c'est sa vie, elle vit sa vie après tout hein. Nalinga nayebisa bino eloko oyo chaque fois soki nde tozovivre na mokili bozotambola mabe otozotambola malamu kobanga na yo te lifuti na yo na lifelo okozala ni na tata ni na mama ni na ndeko. Donc elingi oloba soki mutu aponi kovivre vie na ye akozala homosexuel etali ye ezodépendre na ye eza koma mutu te soko olobi ke ngai na kobomba yango obombi soki olobi mpe kobimisa obimisi mais du moins c'est pas mutu aza bongo te po kokotisa ye bongo eza bato mosusu bakotama na monde wana likolo ya bacirconstance eza bato mosusu azala na problème moko bakota eza bato mosusu bakotaka na loyenge bamosusu bakota na mvutima bamusupe bakota parce que baza bongo babota mabongo toza na bato babota mabongo depuis bomwana na ye ti kokoma mokolo banda koka kosala différence te ya genre nini ya bato ya lingaka azala na bango soki aza mwana mobali azokomprendre te ke na se sentaka lese epa moninga na nga mobali soki aza mwana mwasi azokomprendre te eza ndenge na bango nzambe asala bango bongo ndenge toaccepta ke bapersone qui va avec handicap toyebi ke moto abukana lokolo azali moto atoboka liso azali moto akatana azali koka ngulumaka na mabele azali de même mpe po toaccepte bagenre ya bongo mais sikoyo yo moto oza moto abongo tikalaka na bande na yo kozwa makambo na yo toya kolatisa bato oyo baza bongo te komema bato na libungi na yo te balongwa na nzela ya malamu oyo nzambe asala mwasi na mobali duplicateur ebeta madartilo babota bana po baya kokota na ngambu na non c'est pas normal. Je dis merci beaucoup à ma consœur chérie Stella Soama Namouka de quelqu'un depuis Kinshasa vraiment ba salutation na yo sans oublier tonton Jube na kata dible babi sanyo dible ko taramo boulou ba conseil qui to kopé sera la tigre c'est pour vendre toujours. Je profite de dire un grand merci na ba les amis de Sandra Mengi ya Nzambe babi les amis de Sandra Mengi ya Nzambe WhatsApp babi El Luanda El Kin El Boma vraiment ba salutation na bino là je vois DJ Nego et Fanolome de chance partout. Sans oublier Bobli Mabiala, artiste depuis Congo Central. Je vois mon frère DJ Baby Garçon, c'est là sa meuf, Fiako. Ah, merci beaucoup à toi, Aubry Panzou le mystérieux. Aïe, douleur. Et puis ça a douleur. Je profite de dire un gros coucou à Boss, Sada Memake, c'est loin d'Aouch. Montoulo, Bukalu Kokoto, Motema et Mama Yuyu Umba. La salutation na yo babi, agence monene, la transportation bilo on a bino tout bolingara na poilu des années pour celle bino mosala. Moulin Vunzambi ya boss Sadami Makese Luanda Louis Muntulo Bukalu Kokoto. Ah babi Moulin Vunzambi bosala bino pena mosala en toute sécurité. Nous avons besoin de ça service wana bo contacter boss Sadami Makese Luanda Louis. Toko ba toujours na musande na lubaka. Motema mabe ya ba Congolais. Ndeko na biso akufeli. Liste tamboli. To banjo otia liste de ba comédien bazotia joli akufeli.
kaka bino bato bokenda na kati ya baliste wana bino bato yango ka bokenda kobimisa makambo so oza na mbongo te loba na nango te oza nango loba awa mama bato akufi mwana abengi mutu na matanga te okende kokabola mawa po aza ndeko na bino na nsima mpe ya matanga autocritique mpe ya te mpo baautocritique de ebandi na boyi nanga kotanga bakomba bato mais autocritique de ebandi motema mabe ya bakongole tala mote yango kongole ozalaka na makila nini yango boyebisa kongole ozala na makila nini makila moko lokola batiango mbisi ya moto moko loki eye elembaka pampama mimi aza lesbienne te mimi aza na fiancé na ye kala te ndenge tomona bandeko na biso babala bamariage tokomona mpe ya mimi kabongo kala te moi je vous dis d'ailleurs mimi aza fille moko très calme aza, bon, pour moi je veux dire pas qu'aza fille aza maman parce que aza amona mpe ya mokolo mimi aza maman moko kimia parmi basere na biso théâtre oyo base respectaka koloba te baoyo toyebi wana parmi baoyo base respectaka mimi elle est là dedans et moi je pense pas que makambo nyonso eleki na réseaux sociaux eza nango kaka eloko moko boye kaka ebimi nango non mutu na mutu azalaka na bato bazalaka na baproblème na ye biso na monde na biso ya internet kokota rando na mutu te atangane na oloba boye so nakotaka rando na mutu mobo mutu wana olekana te va okotanga buzoba olingelanga bula osalanga makambo mabe c'est ça monde oyo tozali alors na monde internet il faut être très sage il faut koyebaka à qui tu as affaire il faut yebaka baninga nini oliaka na bango bato nini omelaka na bango moi de ma part je ne sais pas pourquoi koyela biso baaudio ya bongo ça va faire quoi soko landi bien mimi azoloba bien moi je respecte maman naotala kutu bato te mais nazotala maman pour dire que mutu azalaki na ye na likanisi wana na mutu te omoni mutu aza na bolingo ya mutu akoconvaincre yo non on peut pas laisser to continuer to vivre kaka tise ceci c'est mais mutu ntango asali yango te abandi oloba non je regarde maman tu vois maman elle est maman faut to respecter ça dit que y avait rien wana bino bato bozala ba genre wana bo vivre na bandeko na bino basi bo balele na pesi bino conseil botalaka mutu nini bokolinga mutu nyonso to te balingaka ye po soko kutana bato mitu lokola babimika bongo akolia mbongo apambokei pour moi je pense pas mimi okanga na yebi tabilo boyebi mimika bongo nga na yebi avandi na ye ka boye atika na ye mpe na kwanga aki olanda duplicateur yo yebi mimi te. Elle vient de loin. Franchement. Mimi vient de loin. Si vous avez dit que quand on a vie avec lesbienne, elle allait faire ça depuis longtemps. Mais tant que sali en côté, c'est parce qu'elle yebi oyo yazali. Tozana batu na biso to yebi ke so likambo balolo yebi akingandi pena ko salango. Mais de même nepe na lobana likambo ya limoske tant otala moto bikete o pena lia ango o yasalango. Tout tika motema mabe. Aimons-nous vivants. C'est quoi? Tolingana kaso muta kufi melodi po ya kufa kia mutu na sa melodie toleli melodie nana sa zu da responsabilité à moi la mélodie de A à Z. Mais tolingana kata muto za na bombo c'est quoi où allons-nous le bana motanga di binga la sirène. Où allons-nous? Eze loko moko boye tango kili kambo ya ndeko na yo makila na yo ponga so ba likamba ko mona na yo kango passe na motema mona mama na nga. Maman Denise Nyakeo, mwana papa na nga papa Félix Tilombo. Omwana na yoka passe na mutema. Na kangona kati na mutema na bite o mwana papa na nga, o mwana mama na nga fona défendre ye. Ndenge moko pe fo biso to salaka, muto zo kenda leki na réseaux sociaux ba bloka bonga bimisi yango, mais bo supprimer. Bo supprimer. Jusqu'à ce que vous sentiez que bato aboye ba osala suma ba bongo te abobi c'est bon mais to koki ko permettre te muto aye na ka ba osala di réputation ba artiste comédien ba sala ka théâtre pona ko éduquer masse mais tant ko soto na bango ko le liboso ya miso bato ba otala ngo lisute et preuve ndenge maboki banda ko tala manakala yango te za lelo to koma na ba Nollywood ya to koma na ba novela se ya to koma ba concurrent belé ba koma ya bata maboki. Donc, nous avons la maboke du début jusqu'à la fin. Les gens comment raisonner na tala na maboke na kata pona tala novelas. Na tala maboke na kata pona ke kotala zimagique. Donc, ngelo ba ke ba makambo biso mabe to tika ko exposer bango liboso to me maka bango boyete.
baza bato bazo éduquer biso so tozo bimisa mosambulu na bango liboso, c'est pas normal. Vraiment moi je suis pas d'accord avec ça. Babone ya sa MTV to ko mona suka. Émission ndenge kende so na bina kata ngote muteme osuka ngana ko tanga bakomba ba na kata teva ba yoka. Façon comme ko kende la muteme comme osuka ngana ko kata on a des émissions qui kata kaka. Pour ngana nga buzo bate nga pena na apuya buzo bate. Naza parmi bato batelemela mabe. Yandi mos ake kozwa traitement na Afrique d'ici boti kaye alandela makamna yene nga kendela ki ba séjour na makamna so teke na kimia. Mimi azala lesbienne te eza vie na ye. Boti ka ko exposer le biso ya mona TV. Azana bato o biso to lingaka ye. Tozana besoin ya buzoba na yete to nunte makamama yele na ye. Bato maboki ni surtout artiste comédien to nane surtout azala lokola pasteur. Pasteur okoki kotanda mosambulu na ye liboso ya bandimi na ye te. C'est ça. Merci beaucoup vraiment. J'espère que wana ngana bino to yoka. Ce qui bon moté en tout cas na on se fait la moté. Et le bana mota c'est fin, mettons fin ça. Mutoa ko ya lisusu ko ba zoba na kombo mimi en tout cas na on se fait la naïté. Ngana mo na on charger na. On est vraiment à la fin de notre émission babonné à ça MTV na lobaki motema mabe ya congolais et l'équipe. Sauf vraiment bo santé que na ba pression mo bokati na c'est parce que na silika ki makasi. Na oki kanda na osa émission na kanda équipe technique ba bondela ngala tigos ko sa te na bino salle. O ba yebi ngana na zala na kotanga ba kombo ba to motema na ngeva na ki. Je vous aime tellement. Na ina bo s'abonner na chaîne na bino boninga makasi ya sa MTV et ça la nga tellement ba bien. Bo aimer, bo commenter, bo liker ba vidéo na nga et ça la toujours ba bien. Mon d'autre ngeza la moko jeu émission na nga. Ko esa ramonter mano libanga te partager yango na ba ndeko. Batali te ba ko bakotala yango. Je dis encore merci. À ma patronne, Sombre Mbengi Yanzambo depuis Paris, Zamba Batelo, je dis merci beaucoup à Tonton Jubé Nakata Divin, le sage, hein? Merci beaucoup à toi. Je dis merci beaucoup aussi à tout au Balanaranga, partout dans mon monde, mon vieux ami Noyal et Odimba, papa na Déborah, papa na Naomi. Toutes mes salutations aussi, na les amis de Sombre Mbengi Yanzambe, Bambo Tepena Biska Bozwami, sans oublier, c'est Léon Mouzombo, manage international, c'est Léon Mouzombo. Manage international, je dis encore un grand coucou à papa Koumonsi, vraiment merci à toi. Merci beaucoup à papa Salomon Lopengo. Un grand merci à Obi Panzo, le mystérieux garçon social. Je sais que l'hélico finalement la bombe à son convoyé pendant le bas la tigresse. Barré Moutou. Salutation à le cœur de la tigresse, là repose ma confiance. Babi loin de yeux, pratiquer à la tête, aux ensemble. Bambote na yobi sikozwami bambote na tout balinga. L'émission qui le est présentée par la tigresse à charge de famille Griffe Alibota, autre mode esclave de la presse. Mon le maman Nzambe, il y a des solutions à beaucoup de collègues comme la montée.